Qu'est-ce qui s'est passé? Vous avez une idée à ce qui s'est passé? Ah, na évité vieux mais na écosoua ba image pengai na taratoza la mboka papaya. Bande konabi soba bosana nini to ekoluka wa to ekoluka masokote. Bapara na biso ba oluka matembela ta pondu. OK. Yoka nanon parce que ba bazola na biso bazana posa bayeba. Bato babundaki awa ba congolais entre bango na bango et moko akufi. Est-ce que babundela ki nini? Okozala na idée ba miso balobi ki eza masanga ba miso balobi motema mabe ba miso balobi jalousie. Yo oyebi nini? Ozana idée ce qui s'est passé? Eh bien, c'est très bien, ça m'a stranga en de guareda. Tala wana ba. Lokoso ngadi kapa kote oyo. Na tangana no kombo. Lokoso abante kona biso to aiki koluka mbongo to aiki koluka masoko te. Bon, nini elekaki? Nini elekaki oyo yebi? Qu'est-ce qui s'est passé? Ozana idée? Na bioka yoka na koloba information a mabete. Pona information communauté ya nga pena hoki sango o babundeli masanga basara barando na bango me toeko bomana mboka na biso banguna ba okota Congo bino ba kongole boza wapi oza makasi mile nazana South Africa na kimiki kadogo kende otanga na quartier Mapela avenue de la Zizit numéro 17, Namasina. Ok. Batata ba mama bandeko wa bolingo mbote na bino boye malamu lisusu na mayanga ni na Politique TV tozali toujours na kati ya Maitland bisiko wapi tozali kolela ndeko na biso moko ya ba diaspora congolaise na kati ya Afrique du Sud oyo bolandaki na ba émission liboso o babetaki et pas bandeko na e congolais awa na kati ya mboko biso na biso toye na mboka oyo pa po na koluka vi mais toye po na kobomana. Mais le col a toujours na terrain pambaté enterrement na eza dimanche mais awa ezali met l'un des singelito solo na ba congolais surtout ba me ko pesa biso ya bango site ya story nini elekaki et puis nini singelito sala pona ko changer bizaleli na biso na ngona lombango na zoki na ko benga moko ya ba diaspora congolaise na kati ya mboko yo yaka na kati yaka fali mbote na yo. Mbote mon grand frère. Yaka pusana. Ah, mbote mon grand frère. Zela na zo simbela yo kobanga te na zo simbela. Yeah. Tozali awa tozali kolobela uniquement tala na kamera po batala yo ce qui s'est passé na kati ya mboko. Est-ce que oyebi Arsène? Na yebi Arsène très bien za mastaranga nde guareda. Tala wana ba. Lokoso ngadi kapa kote oyo na tangana no kombo. Lokoso abante kona biso to aiki koluka mbongo to aiki koluka masoko te. Bon, nini elekaki oyo yebi? Qu'est-ce qui s'est passé? Vous avez une idée à ce qui s'est passé? Ah, na évité vieux mais na ekozwa ba image pengai na banda olokota milangi tala toza la mboka papaya. Bande kona biso ba bosana nini to ekoluka wa to ekoluka masoko te. Bapara na biso ba oluka matembela ta pondu. OK. Yoka nanon parce que ba bazola na biso bazana posa bayeba. Bato babundaki awa ba congolais entre bango na bango et moko akufi. Est-ce que babundela ki nini? Okozala na idée ba miso balobi ki eza masanga ba miso balobi motema mabe ba miso balobi jalousie. Yo oyebi nini? Ozana idée ce qui s'est passé? Na bioka yoka na koloba information a mabete. Pona information communauté ya nga pena hoki sango o babundeli masanga basara barando na bango me toeko bomana mboka na biso banguna ba okota Congo bino ba kongole boza wapi oza makasi sela sikoyo na lingi kotuna boni yo ça fait combien de temps oza na mboko
Ça fait combien de temps vous en avez beaucoup? 2001. Nazana South Africa. Nakimi Kikadogo. Kende Otanga. Na quartier Mapela. Avenue de la Zizit. Numéro 17. Namasina. Ok. Batata ba mama bandeko bolingo na banzi bozali ko comprendre malamu tozali na ndeko na biso awa a mi présenter kombo na ye Fuali mais Fuali ezali kombo ya batu ko mi benga mais kombo na ya mboka ezali nani na Congo uti na province nini kombo na mboka nanu nani kombo na nga ya mboka na za Rafa mais batu ba pesinga kombo Fuali na banda ola ta kitoko okukani neti na Fuali ndeko na nazwi kombo wana. Kombo na ye ezali mwana mboka Rafa mais ba pesie kombo ya Fuali parce que azalai kolata kitoko ndenge auti koyebisa bino alobi azana mboko depuis 2001 et depuis ozali awa mboko ezali ndenge nini mboka oyo na mboka na biso ba Kongo yoka yoka na ba Kongolo bazana nzela balingi baye na Afrique du Sud ou bien bazana mboka balingi baye na Afrique du Sud ozo conseil bango nini baye ou bien bayate ba meka kutute o eza pays criminal. Il faut qu'on ait tout souffert là-haut. Chez lui, c'est bien. Awa, international, yoka. Ok. Tout le soso, mais quand on a vu ça, ça a été comme un bobo. Si quoi, nini ezali souhait na yo sir maya gouvernement ko sala nini pona biso ba Congolais tozana na kati ya mboka o soit ambassade na biso parce que balobi motema mabe za mingi kati na biso tokomo boma na pona masanga pona nini motema mabe koti na biso ba Congolais tokomo boma na exemple ni tokope sa na ba communauté misusu. Ok yo ka Felix Waze kwa ezana nzembo kuna motema mabe yango mabe ozo salema. Ce que l'on dit Félix Oise, quoi, vient à Bissot, il y a un bas de Zango. Congolais, Pona Luka Moussara, Kakaba Fierité, Kolata bien même bongo na poche Zate. Tala bango, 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 Zate, Congolais, to eko Luka Mbongo, ba mère na biso, ba a besoin à Pondou, à Tandunda Pamba, yo eko Vimba Vimba. Bon, si koyo mwana mboka, est-ce que okoza la peine mokolo enterrement ndeko qu'on a biso Arsène ou okosala ma dimanche? Ah, c'est mon petit. Oui, bah qui est bien. Propre frère, Arsène Kabelinga Kech. On gana lati na mususu na tika kiango ezana ndako wana. OK. Tokozo atan ebelete, merci pour na ngonga na yo pesi biso. Tika na denoncé na kuta na ba Congolais mususu poto sola na mutu nyoso to. Merci, zelanga na muke. RSM mon vie. Tout le Congo pesa pembote na ba yo yebi ou bien ba ba pe to za wapi ya. To za na Maitland en tant que artiste tala motema mabe zo sala biso bitumbe yo le kana Congo. Yo yo ko bunda ko bo mande ko na yo. To sala motema te foko longola motema wana. Ata to changer président. Mboko ko tikala ka ko kufa. Mais sali mboka na biso ko pesa ngo chance. Mboko ko kufa soki mboko ko kufi ko biso na bande ko to ko kende wapi. Puisque to sala bolingo bo moko te aya. Linga monika amour du prochain. Ok, merci mingi mwana mboka. Batata ba mama bande kwa bolingo naza toujours awa na kati ya Maitland ndenge bomoni toza na kati ya ko lelande ko na biso moko na biso Arsène Kabamba Kabuya oyo ayaki na mboka oyo lokola biso nyoso tu ko ya koluka mais malheureusement akutani na likama ya liwa et puis liwa na ye euti mingi toujours na maboko ya ba Congolais yango tozali ko kende kokuta na ba Congolais nyoso to sola na bango. Merci beaucoup pe tokutani kala mingi te. Merci Fuali. Ah, respect, ya. Mais respect et réciproque. Tu es un boka au Koluka, continue ta pondu na mboka. Batuba ebisinga, kombo nanga Raphaël. Batuba ebisinga, ukokani na Fuali. Mais respect artiste. Na sakuna na o sokola ba toilette, bandeko na biso ba soya kuna, bakuta eloko nyoso propre. Merci Mingi. Bon, on a bien entendu mon ami Kaka Kalamingi. Merci Mingi.